Tomoni bandeko na biso ba Maurice. Pourquoi je ne parle pas de Demeure? Parce que Demeure abanda kodéfendre Bellevue kala, avant bato ebele oyo baodéclare lelo ke biso toyaka kodéfendre Bellevue. Parce que je veux vous rappeler ici, ntango Demeure aodéfendre Bellevue, eza période oyo bamoura mpe baalaka babanda kodéfendre Bellevue. Donc Demeure abandi kala liboso ya bandeko ebele. Ozala na image ya madame Bellevue te. Soki osala yango, soit batiki osala yango na mosika. Na kati ya vision ya madame Bellevue, buzz eza na place te. Soki oza na besoin ya buzz, Demeure et son équipe va vous empêcher ya kosala buzz wana na nkombo ya madame Bellevue. Soki okoya na TV mpona komendier, Demeure avec son équipe bakoempêche yo, parce que il faut batransmettre yo valeur ya kotravailler. Ya kotia bino na confusion, jamais, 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 en aucun cas nous allons accepter que le nom de cette dame que nous estimons que le cinéma congolais doit on doit coller l'image du cinéma congolais na kombo na ye, nous devons en aucun cas accepter ezala coller na mafinga, ezala coller na ba anti-valeur, ezala coller dans tout ce que oyo eyaka juste pour l'intérêt ya ba vue. Première fois, Bellevue TV est fêté anniversaire nango, ezalaki sixième année oyo. Na sixième année oyo Bellevue TV efêté anniversaire nango, bandeko nyonso oyo balobelaka Bellevue, oyo asolola na ye, oyo nano asolola na ye te, bango nyonso dans la majorité bazalaki représenté. Loba ezala oyo toyebi te, na bamisusu toyebi, mais moyen peut-être ya kobengisa bango ezalaki te, to sous la pression, parce que bato nyonso bayebaki tobande makambo wana na retard. Donc moto alinga défendre nga, akosango na ndenge mafinga te. Moto alinga défendre nga, ako attaquer bacomédien te, surtout gratuitement. Sala baanalyse na yo, parce que oza na liberté ya chaîne na yo moko oyo akoattaquer gratuitement te. Polémique toboyi te, polémique ezalaka mpo ebouge biso mwa moke, elamusa bandeko mosusu. Mais ntango moto aye amemi mafinga, ntango moto aye amemi, aza na besoin ya buzz, olingi ozala communicateur ya famille libota, tambola lolenge bacommunicateur ya famille libota batambolaka. Eya na ndeko moko, peut-être batangaka ye te, ndeko Maurice aza communicateur ya famille libota, alobaka mpona famille libota. Peut-être batangaka ye te, masala mosala na ye bien. Moto abongo so aleki na TV, alobi aza communicateur ya famille libota, toi tu viens contester pourquoi? Nayebi te. So lobi obebisa Maurice, lobi soko obebisa mabe ya na otutelo tolo. Ça s'est fait toujours avec cette Demeure oyo peut-être moto akocomprendre te, atie na liste que Demeure alingaka bola. En fait akaboli Bellevue na bato. Demeure, moi je l'ai connu, je crois que nous avons eu beaucoup de points de contradiction, mais ce qui est important, surtout se contredire, to aboutir na solution oyo eza rationnelle. Dakota. Machine. Atie Yesu déodorant na makolo kala mingi te, ka solo esili. Bazwi temple, bakomisi wenze, bapati biloko na bango. Mais nous ne pouvons pas accepter que lokola toza bana Nzambe, bato babanda opakola biso saleté. Yo oyebi soki bato baokotisaka wenze na temple eza kwani babuka zando? Mama, wenze temple nga nalobi eza na Bible. Nazalaka gérant baboutique, et puis baboutique ya mafuta eza biloko olia te. Toi et moi, toyebi qui tu es. Avant monoko na ngai efungwama elobama mosusu oyo ifale mpe eloba, fais ce que je te demande. RMT Multi Service. RMT Multi Servicio. Receive Money Today. RMT en sigle Multi Service. Mosungi ya Congolais ya RDC. P. Mpe ya poto. Atie na disposition na bino ba service ebele ya qualité na rapidité mpe fiabilité. Tinda mbongo en dollars to en euro na RDC mpe Angola à partir ya Europe to ya Amérique kaka lelo libota mpe ezwi lelo. Ajuda dos congoleses e dos angolanos em Europa. Se você está em Europa, agora é possível de enviar dinheiro no nós que estamos em Angola e a receber em dólar. Service ya remise express ti na domicile to par transaction mobile. Notez bien, na Angola, RMT Multiservice azali kopesa mbongo na dollar et non en kwanza. Agora é possível. Contato 923 38 66 15 923 38 66 15. Sikoyo ngai nazalaka su na carte électeur te. Ah, petit problème. Oza na code no, ozwi mbongo na pete. Olingi kokutana na RMT Multiservice, koma na adresse oyo mpe benga na ba numero oyo. MT Serviço ajuda de vocês que estão em Europa e nós angolanos. Tá, filho? Voilà. Bonsoir. Bonsoir. Namoni ba question. Hein. Namoni vraiment ba question ebele. Bonsoir nanu. Hein. Na bino bato boza na groupe na bato nyonso bakolanda audio oyo libanda. Donc voilà. Donc mbote na bato nyonso baolanda audio na bato nyonso baolanda video. Bato mosusu boza kanda. Bon, avant nakoma na étape ya ba question, d'abord j'aimerais demander, je pense que bino nyonso ba misusu baza bato ya famille bota, ba misusu pe nayebi te, baoloba ba ba naître, mais bon, napesi kaka mbote na bino nyonso, et puis nasengi kaka na bino nyonso bokota na Bellevue TV, film ya sika ezali komona yango Discrédit. Bokende otala yango, et puis semaine prochaine déjà bozala sûr que bokolanda Les abus du secret sur Candy Star, film écrit par moi. Il y a eu la participation de Madame Bellevue, Papa Serge, Président Guécho, Décor Ilonga, Marina Laba et tous les acteurs voilà. Oyo bazalaki disponible pour notre projet et puis oyo bazalaki programmé. Et maintenant, nalingi juste na naloba boye par rapport à ba question nyonso bo soulever, je crois que sujet oyo toyei débattre eza par rapport à ba question ya demeure akaboli Bellevue na bato. En fait, bato bazwi yango, je crois que na émission demeure basali na Tadi, mais ezali demeure Tadi Mundirba bakaboli Bellevue na bato. Est-ce que c'est vrai demeure na Bellevue bakaboli et demeure na Tadi na Mundirba bakaboli Bellevue na bato? D'abord toli tokende na début ya création ya Bella, je crois que bomoni ya bandeko ebele bazalaka, hein, oyo basali mosala, ba accompagner Madame Bellevue sans peut-être que tout bamona makambo oyo ekokoma lelo, bazalaki disponible, hein, ba accompagner Madame Bellevue. Et j'aimerais rappeler une chose awa. Soki botali na ba vidéo nyonso ya Candy Star, vidéo ya liboso ya Candy Star ezalaka Pierrot Ndombasi moto asala yango. Donc bravo à toi Pierrot Ndombasi, osala vidéo ya liboso ya Candy Star. Donc omonaki peut-être que omonaki ozalaki na besoin de soutenir ndeko na yo, et voilà lelo Candy Star eza oyo eza Candy Star, plus de 755 000 abonnés. Bellevue asali parcours na bandeko ebele. Martinus, tu arrêtes de déranger, là je travaille. Ok. Bellevue asali parcours na bandeko ebele. Tomoni bato ebele, en tout cas ba mama Moseka baza pe parmi bato ya liboso ba banda Bellevue TV oyo. Baza vraiment parmi bato ya liboso. Et après, so tokei na ndenge ya communication, tomona bandeko mosusu pe baleka awa oyo ba anima pe ba émission tina. Na Candy Star lokola ba Irano oyo lelo akoma pervers, akoma na ye kozala Habacuc, nayebi te soki esenga fo ozala na mwa perversité, mais tomonaka ndeko Irano, soki botali ba video bomona mona asala mpe mwa parcours na ye na Bellar, mais lelo akoma lokola akoma, eza choix na ye. Mais après yango tomoni bandeko lokola ba Jini wana, aloba mpona communication, hein, parce que bato bakoki kocalculer moi trop. Jérémie azalaki côté baservice mosusu, mosala oyo plutôt basylvie baosala lelo, basiana et voilà. Jérémie mpe azalaki na équipe wana, mais lelo asala mpe chemin na ye. Bon vent lui, je crois que bato bamonaki ye mpe na matanga na madame Bellevue. Mboka bato baza baproblème ezangaka te, mais lelo vraiment toyo olobela yango te, on met de côté. Donc tozwi Jini Mwana Lemba oyo azalaki moto oyo anda osala ba télétournage et consort. Lelo moto akoma osala yango Tadi Ngalapa, Tadi Ngalapa que je salue. Est-ce que bato bazotravaille na Bellevue sikoyo bakaboli Bellevue na bato? Ngai nalingaka avant tokende na baanalyse, tokende na bafait. Je crois que depuis bandeko Tadi, bandeko Mundir bana, ndeko Yams babandi kotravaille na Bellevue première fois, Bellevue TV est fêté anniversaire nango, ezalaki sixième année oyo. Na sixième année oyo Bellevue TV est fêté anniversaire nango, bandeko nyonso oyo balobelaka Bellevue, oyo asolola na ye, oyo nano asolola na ye te, bango nyonso dans la majorité bazalaki représenté. Loba ezala oyo toyebi te, na bamisusu toyebi, mais moyen peut-être ya kobengisa bango ezalaki te, to sous la pression, parce que bato nyonso bayebaki tobanemaka mwana na retard. Donc na olobaki ndeko na biso Ursule Botelwa peut-être azalaka invité te, azalaki invité te sous la précipitation, il y avait beaucoup de choses à organiser à la fois. Mais Esther MM azalaki invité, bandeko ebele oyo balobelaka Bellevue Kandi na baoyo mpe balobelaka te bazalaki invité na soirée wana. Donc ça veut dire que na année oyo Mundirba, Yams na Tadi bayaki, ntango baparticipe na organisation, baexclure motu te, basengaki bato nyonso bazala. Bomonaki na bandeko Plasma oyo lelo akoma ofinga biso, ao se déclarer famille libotama, akoma ofinga biso. Bomonaki ndeko Jerry Cobetox oyo asalaki mpe video na ye, alobi ke Bellevue, bato baye sika baokabole na bato, ye mpe azalaki invité, ayaka mpe ye moko te, azalaki mpe accompagné. Donc voilà, tomonaki mpe bandeko nyonso, tomoni bandeko na biso ba Maurice. Pourquoi je ne parle pas de Demeure? Parce que Demeure abanda kodéfendre Bellevue kala, avant bato ebele oyo baodéclare lelo ke biso toyaka kodéfendre Bellevue. Parce que je veux vous rappeler ici, ntango Demeure aodéfendre Bellevue, eza période oyo bamoura mpe baalaka babanda kodéfendre Bellevue. Donc Demeure abandi kala liboso ya bandeko ebele. Donc liboso to nini, toboyi obetela yango tolo, mais on doit le reconnaître que Demeure abandi vraiment na Bellevue kala avant bandeko ebele. Fait ezali ntango toye kotravaille na madame Bellevue, il fallait mpe topropose mpe structuration na biso. Na kati ya structuration na biso nde bomoni lolenge oyo lelo tokóma kotelemela, parce que ezali vision ya ye moko Bellevue Kandi. Moto alinga défendre nga akosango na ndenge mafinga te, moto alinga défendre nga ako attaquer bacomédien te, surtout gratuitement. Sala baanalyse na yo parce que oza na liberté ya chaîne na yo moko oyo akoattaquer gratuitement te. Toaccompagne vision wana, tosali mosala. À la fois ya kosangisa, à la fois ya kobalaye bêtise. Je crois que ça s'est fait toujours avec cette demeure oyo peut-être moto akocomprendre te, atie na liste que demeure alinga kabola, en fait akaboli Bellevue na bato. Demeure, moi je l'ai connu, je crois que nous avons eu beaucoup de points de contradiction. Mais ce qui est important, surtout se contredire, to aboutir na solution oyo eza rationnelle. C'est ce qui importe. Mais est-ce que yango nde elakisi que bandeko mosusu voix na bango eza considéré te? Nalingi nabeta lisolo moko. Eza na mama moko kombo na ye Esther MM, asali chaîne na ye. Eza na mama moko kombo na ye Ursula Botelo, asali chaîne na ye. Atali, atali, alobi faut na soutenir théâtre congolais. Et je vois la valeur dans cette dame Bellevue Kandi. Aye, abandi kosoutenir. Eza na bandeko moko bayaka na TikTok, kombo na bango famille libota TikTok. Eza composé na bamama Rachou, eza composé na bamadame Dowin, en tout cas mama Yaba, ye kutu tozalaka ne physiquement awa, eza composé na bamama Marie Tabora, oyo base disposaka. Deux fois tobriskaka bango. Eza na bamama moko kombo na bango famille libota Londres. Eza composé na ba maman José, eza composé na ba la maman chérie. Je crois nasenga liste po, ah mam, tonton, là je travaille, je travaille, hein, je travaille, s'il te plaît. Donc eza na bamama wana, en tout cas nalinga nazala na liste ya bakombo na bango mpo nayeba de fois ntango tozo remercier boye. En tout cas faut rappelaka bango que baacte oyo baposaka, nous les tenons vraiment à cœur. Eza na bandeko kombo na bango famille libota. Famille libota wana, en dehors ya kokonsome bafilme oyo madame Bellevue aproposaka bango, eza bandeko oyo basengagea pour que basoutenir mwana mwasi wana. Eza na mama moko nkombo na ye, en tout cas mama ofona ntango nkombo na ye, namoni Racho abengi ngai awa, mama Françoise Finda. Mama oyo atindela nga kaka balien ya filme, atindela nga na basujet prière. Mama Françoise Finda ayebisi ngai, ayebisaka ngai, ngai nasoutenaka Bellevue, napriaka mpo na ye, mpe napriaka mpo na bino. Mama Françoise Finda, vraiment je tenais à ce que natanga kombo na yo. Eza na mama moko, peut-être ye moyen natanga kombo na eza te, baza ebele. En tout cas peut-être moyen natanga bakombo eza te. Mais tu trouves que bamama wana basengagea, bandeko wana basengagea pour que baaccompagne mosala ya Bellevue. Yango na otu énuméré, ah, na bandeko mosusu baza na média te, na bandeko mosusu baza na média lokola bamama Esther MM. Est-ce que vous croyez que ndenge totangaka bakombo na bango na baémission boye, c'est toujours dans l'objectif de séparer? Je ne pense pas. Bato oyo balingi babimisa penchant wana, eza bato oyo bazocalcule baintérêt personnel, eza bato oyo baza na besoin bareflete na babakuki. Nabetaka ntango ntongo, midi, pokwa awa que moto akoya koloba na nkombo ya famille libota, il faut azala en conformité na lolenge famille libota etambolaka. Mais nous avons bandeko oyo batambolaka na lolenge bango balingi, mais alingi azala famille libota. Kozala famille libota, bapekisi moto te, mais kozala famille libota eza mpe na banorme oyo il faut respecter. Kozala communicateur ya famille libota, oza na besoin ya kocréer buzz te. Sala promotion ya film. Soki oza capable ya kosala analyse, sala analyse sur makambo oyo ezoleka autour ya madame Bellevue, to osali baanalyse ya yo privé selon chaîne na yo, mais ezala rationnel, ekende na sens ya koattaquer comédien te, ekende na sens ya koexposer comédien te, ekende na sens ya koya koloba démagogie te, eke na sens ya koya kofinga te. Voilà lolenge moto oyo ase définir famille libota koki kotambola. Oza na chaîne na yo, sala baanalyse na yo librement, mais ntango oye koloba nkombo ya madame Bellevue, kokole yango na bétise te, kokole yango na insulte te. Polémique toboyi te, polémique ezalaka mpo ebouge biso mwa moke, elamusa bandeko mosusu. Mais ntango moto aye amemi mafinga, ntango moto aye amemi, aza na besoin ya buzz, olingi ozala communicateur ya famille libota, tambola lolenge bacommunicateur ya famille libota batambolaka. Eya na ndeko moko, peut-être batangaka ye te, ndeko Maurice aza communicateur ya famille libota, alobaka mpona famille libota, peut-être batangaka ye te, masala mosala na ye bien. Moto abongo so aleki na TV, alobi aza communicateur ya famille libota, toi tu viens contester pourquoi? Nayebi te. So lobi obebisa ye Maurice, lobi soki obebisa mabe ya na otutelo toloa, nayebi te soki lobi obebisa. Mais lelo Maurice azali parmi ma modèle. Natangaka Atadi te, natangaka Yams te, natangaka Demeure te, natangaka anga te. Maurice azali parmi ma modèle oyo bato fo baobserve mpe lolenge ya kotambolela na ye. Olingi ozala famille libota, mais olingi oporte bavaleur ya famille libota te. Valeur ya famille libota ezali koluka buzz te. Valeur ya famille libota ezali koya kofinga bato na plateau te. Kokanisa te soki otie titre na yo to osali émission na yo, ofingisi la nde okomi famille libota. Non, c'est pas ça être famille libota. Être famille libota, c'est accompagner la vision de Madame Bellevue. Quelle est la vision de Madame Bellevue? Relever le cinéma, c'est-à-dire, ça la promotion du cinéma congolais. So Monique Cardozo a le film est bien. Ça la promotion à Cardozo, personne ne t'empêche. Ça la promotion à film ya Gesho, personne ne t'empêche. Mais porter ba valeur oyo ezali nakoya kofinga te, nakoya kokosela moto makambo lokuta te. Soki ezali information oyo nazali na précision te, mais eza sur la toile, il faut naloba selon source telle. Il se peut que yo nde communicateur ya famille libota. Ntango ye communicateur ya famille libota, otie caméra, obandi kofinga ata Tendresse, ata aza na ye pervers, ata aza na ye insensé, oyo obandi kofinga ye, ezali caractère ya famille libota te. Oyo obandi kotombola bilamba na plateau neti Miss Lolo, ozali communicateur ya famille libota te. Communicateur ya famille libota azali modèle, communicateur ya famille libota azali exemple. Communicateur ya famille libota eza moto oyo azotala makambo oyo tozosala lelo, lobi bato bakotala yango, bakoretenir nini. Ye nde communicateur ya famille libota. Donc en un mot, si je dois conclure, parce que naokende na audio nanga déjà na 20 minutes, si je dois conclure, Demeure azo accompagner madame, vision ya madame Bellevue, en séparant madame Bellevue na bainsulte. Donc moto oyo azali collé na bainsulte azali na kati ya démarche, na kati ya vision ya madame Bellevue te. Demeure va faire en sorte, Demeure avec son équipe vont faire en sorte que ozala na image ya madame Bellevue te. Soki osala yango, soit batiki osala yango na mosika. Na kati ya vision ya madame Bellevue, buzz eza na place te. Soki oza na besoin ya buzz, Demeure et son équipe va vous empêcher ya kosala buzz wana na nkombo ya madame Bellevue. Soki okoya na TV mpona komandie, Demeure avec son équipe bakoempêche yo, parce que il faut batransmettre yo valeur ya kotravailler. Toboyi te moto nyonso aloba likambo ya motu, mais soki okomi expert en songisongi, expert en montage ya baplan ya lokuta autour ya bacomédien, Demeure et son équipe vont t'empêcher osala yango. Autour de Madame Bellevue, na kombo ya Madame Bellevue, na image ya Madame Bellevue. Donc, famille Libota, famille Libota, famille Libota na bengi bino trois fois net Madame Bellevue, restons dans la vision. Nous allons faire la promotion du cinéma congolais par des valeurs. Moto aye kosala yango na valeur te, ye azali communicateur te ya famille Libota, azali communicateur te ya Madame Bellevue. Bato batika kotia bino na confusion. Jamais, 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 en aucun cas, nous allons accepter que le nom de cette dame que nous estimons que le cinéma congolais doit, on doit coller l'image du cinéma congolais na kombo na ye, nous devons en aucun cas accepter ezala coller na mafinga, ezala coller na ba anti-valeur, ezala coller dans tout ce que oyo eyaka juste pour l'intérêt ya ba vue. Nous avons déjà famille Libota ba vue ba opesa biso. Demeure Nyangi travaille avec une équipe oyo lobby bayebi que lobby pe tokoza pembeni na Madame Bellevue te, mais nous devons poser deux œuvres transpiration. Bolimbisa, naza na bana, donc comprenez. Merci. Je crois que tu comprends suffisamment. Rôle ya Demeure na équipe na ye. Bazo exclure mutu te, mais bazo éloigner nde bêtises autour de cette image que nous devons respecter. Merci na bato nyonso balandi audio oyo. Je crois que nous nous sommes fixés. To continuer kotala ba films na biso. To pesa yango ba vues ebele parce que yango nde ko permettre tozwa moyen ko tourner lisusu lobi, yango nde ko permettre to perpétuer ba ba bongo, hein? To perpétuer feza yango wana. Le cinéma congolais par la maison Bellard. Lobi soyo Madame Bellevue aza susu disponible te, to aza makasi te ya ko continuer okoma recette wana ko permettre ba ndeko ba koya après ba continuer musala oyo et puis basala yango na image ya Madame Bellevue. Et je dirais merci, merci, merci à toute la famille Libota. Je crois que bozui ba réponse na ba inquiétude na bino. Tozo kabola juste anti-valeur na Madame Bellevue. Anti-valeur total yango kaka na liso ya baninga te. Soki parmi nous tomoni pe ke ba anti-valeur ezali, tokoteya, tokoteya, tokoteya. Soki oyoki te na mateya, on va t'écarter pour que image ya Madame Bellevue et servir na ba bêtise te. Je crois que nous avons clos ce débat. Demeure avec son équipe sont toujours ensemble. Demeure aza toujours ensemble na batu nyonso oyo bazoya ko communiquer na kombo ya Madame Bellevue, mais en une condition, osala yango pona ba intérêt ya ba vue na yo, on ne refuse pas, mais osala yango na image ya bien, pas parce que oza na besoin ya buzz, pas parce que ozali na besoin il faut kaka batu batala vidéo na ngai, mais parce que tu respectes le principe et les normes. Félicitations na bandeko nyonso bazo continuer ko accompagner famille Libota. Soki ba suggestion ezali, so omoni ke eza ya grave makasi kotia na commentaire te, benga ngai na privé, tozwa temps ya discuter et puis toko avancer. Merci na ba maman nyonso bazo contribuer na évolution ya cinéma congolais. Merci ndeko moko te abenga yo pour que ameka kokosa yo. Moto atamboli na ba principe, la loi est dure mais c'est la loi. Moto atamboli na ba principe, atamboli na ba principe. O atamboli libanda ba principe, ba liboso ba koteya ye, après ba ko avertir ye, après ba ko sanctionner ye. Ça existe comme ça. C'est ça le principe, c'est ça la logique d'une société qui se respecte. La sanction est un moyen ya ko rappeler bato mosusu bomeka te parce que bokotombe na même lolenge ya ndeko oyo atosaki te. Et bonsoir à tout le monde. Continuez de vous abonner sur Bellevue TV, continuez de vous abonner sur Candy Star, continuez de vous abonner sur Tonton Moon. Na bosani te kuna epai ya Mama Chantal ya Nzambe TV. Je crois que ba activité na biso ces derniers temps ezozonga plus active qu'avant. Merci na bino, napesi bino mbote. To continuer toujours kosala ba transfert na biso epa Mama Tina. Bato bazosenga nga numéro, peut-être nazo répondre en retard. Botalaka na nini? Na cash na ngai et puis na bande ezo défiler. Bon, mon numéro ya Mama Tina pour ça la transfert na yo na pourcentage ya mokie et puis pour ça la commande ya biloko na yo na pourcentage ya mokie oyo ba disposer pe moyen ya transport. Merci, merci, merci beaucoup. Je crois que ba question ebele etikali sujet mo fona exploiter ezali ya pasteur Mike. Na makambo ya mama oyo azoloba makambo ya Yesu. Merci, bonne soirée.